mbote mingi na balandi ya sango ya Congo balandi na biso bolanda biso chaque tongo chaque poko ne bozwaka libaku ya kotala biso topesi bino bambote ebele badiaspora partout boza na monde bonjour bonsoir bambote na bino ya trop liboso avana banda kokota na baactualité nanga mingi actualité liboso ezalaka coronavirus anniversaire ya makasi ya lenda invisible oyo azonyokola partout na monde confinement mais nayebi loba yango chaque moment ezala na ntongo moko tolali tolamuki ekomi nango lisolo coronavirus esila nini esilaka te film ayesuku te esila ebongo coronavirus sort au nom de Jésus lelo na ye liboso kokota masolo ya oyo tobengaka lamuka précisement eside bandeko na biso ya lamuka boyebaka bato bobengaka kombo ya lamuka na kombo ya lamuka ezalaka ya biso ya idps moto apesa ngo faci beton boyebi te boyebi te inde apesa kombo ya lamuka oyo bino bokenyaka nango bokoma kodondo na lamuka oyo boyebaka masolo te akokosakosa bino na betando eke epai ya bandeko ya eside oyo faci beton ayiba pouvoir na biso faci beton asala boye boko kobenga ta Tshisekedi te o Chilombo mpe kitoko bayoka kombo Chilombo atoboyi kobenga Tshisekedi Chilombo etaki yo kaka ndeko oyo abengami na kombo ya Devos Kitoko oleki na etando iki olobi baka n'importe quoi oyo esengaki oloba mokamwisi ngai o faci ayiba bokonzi na bino bengi mokonzi ya mboka moyibi mokonzi ya mboka bakritikaka ye me bafingaka ye te oyo osali eza outrage au chef de l'état bandeko bozolanda biso makambo etali lamuka na kati ya Genève moto ayiba moninga kibokonzi makasi makati Fayulu bayokani na moninga malamu yo vote ngai nga mpe na kovote yo na kati kuna ezalaki bavote ezalaki 2 voix mutu moko na mutu moko azalaki na 3 bavoix mibale faci bayokani na ndeko na ye Fayulu te yo kovote ngai omivote yo moko nga mpe kuna nakomivote epuis na vote yo basilisi bavote batala boye na nsima ya bavote faci abimi na kombo moko me Martin Fayulu abimi na kombo mibale Fredi Matungulu abimi na kombo mibale boyebisanga na bandako nani ya triple moninga nani ya kosa moninga réponse eza ya bino ndeko Devos Kitoko alobi Augustin Kabuya aza na éducation te aza na maturité te akoki jamais kotelemela Martin Fayulu malili oyo tobengaka na kombo ya Keita Chan epesinga mpasi makasi yo Devos Kitoko fingi mokonzi ya mboka aza moyibi opesi ndangisa oyo tobengaka histoire olobi papa azwi salaire aye nango na ndako apesi mama kende wenzi mbongo nyonso ya salaire bikende sala provision ya ndako tia na ndako bana balia mama azwi mbongo aki asombi babiju asombeli bana biloko kaka ya bongo papa bimaka nde na ntango ayebaka te mama tia provision ya malonga te est ce que eza foti ya papa to eza foti ya mama bopesanga raison bopesanga réponse esika bozali faci atravers ye moko te boyebisa biso Fredi Matungulu aza wapi nana tia na poste wana eza Keita Jan to eza yo Devos Kitoko yo pesa ye poste wana Moïse Katumbe deuxième personnalité ya club mondial poste wana na président la pesa ye poste wana eza Martin Fayulu madidi soki yo omoni ke Tshisekedi ayibaki bokonzi na bino kibokonzi osala eza ya kimoyibi Martin Fayulu otinda Cyprien na assemblée nationale pourquoi oboya teke te bopouvoir wana eza ya kimoyibi nalongola Cyprien nanga na boyi mambo ya député mpo na nini oboya te Cyprien azwaka mbongo kuna bokabolaka to bokabolaka te oliaka mbongo ya leta te Devos Kitoko tobendi yo matoyi tobendi yo matoyi na bilobaloba oyo lobi oyo osali eza outrage au chef de l'état ofingi faci moyibi obi aza moyibi ayibi pouvoir na bino cour constitutionnel esenga bino bapreuve bolakisa biso ke bapreuve yango oyo bokonzi ezalaki ya biso toganye bokonzi ye ayibaki ya biso boya na bapreuve boya na baseve boya nango te sikoyo eloko komi ezolakisa qu'est-ce qui prouve
ke bokonzi ezalaki ya bino bosali campagne na bafoi baprofeso ata radio ezalaka te kuna ata radio ezalaka te bango bayokaka folo balaboye na monoko ke kuna na baprovince wana oyebi te bovote na papier na biki soki bomoni machine ya vote bopanza yango na baprovince kuna ya kati après 2 jours ya élection oyebi te na ndimi machine ya vote kuna na baprovince wana est ce que ozongaki boyebisa bango bavote na machine oyo boyaki oyo esaki bango bavote na bapapier Martin Fayulu Madidi Keita Chan nayebisa toyebisaka bino opposition eza nango lisusu te papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki mokolo idps ekozwa pouvoir opposition ekozala lisusu te yango tozomona yo opposition na ekomaka ya vérité des urnes opposition nango yango wana eloko réclamaka yango wana jamais obunda ya peuple congolais oyo bayibi nga pouvoir bayibi nga kibokonzi mais mpasi ya population oyo elelaka te bobetaka sete awa Kabil Tshisekedi otiki kamere ayiba mbongo ya leta 15 millions oyo interpellé te justice esala mosala te elo justice esali mosala interpellé kamere ayibi mbongo ya leta kaka bino moko eza meno na kati kuna Tshisekedi azalaka kaka bongo adejoa baninga na Genève papa mwa bojouer skoni bomosala bavatire peuple congolais efongoli miso peuple congolais alali te akomi lisu likolo ya lisu bavatire na bino oyo bozosala peuple congolais azomona epuis azokomprendre nana aza vrai politicien nana aza faux politicien nana aza na souci ya peuple nana aza mawa ya peuple te osalaki clayo bino bato bandundu soit disant nandeko na garde corps na wama oyo tobengaka mavondo misu minene akoma garde corps na yo ancien premier ministre oyo ayiba mbongo na mboka na biso lokwa matembe bakamera misatu bango bakamera liboso nde bango wana ti otongi mapangu nolingi toyebi yango ti na ngonga oyo peuple congolais alali te devos kitoko moto aza impolio aza mal éduqué nde eza yo ozofinga chef de l'état olobi aza moyiba ayibaki bokonzi na bino aza voleur il fallait bakanga ye na camere ndeni bakanga camere batiki ye baregrima na bino nyonso bopesaka bwana bapreuve te donc eza mawa mpo na bino toyebisaka bino okoloba ti okolemba faci akobenga yo te epuis ebango tya na motu na yo pouvoir oyo tokotika yango soko moke te ti mokolo esumasi akozonga mpo faci beto nde mosala aye wana eloko alobi liboso le peuple d'abord le peuple aye mpo na libumu na ye te aye mpo na famille politique na ye te aye mpo na famille Tshisekedi te aye mpo na peuple congolais Jatini Ngobila Mbaka oyebisi biso obi tolata bakache ne lundi ya lelo tobani déjà moins to respecter bakache ne biso souvent bakache ne bolobi confinement ya Gombe eke malin bato bakota kuna ezaka batalibanda bakota te magasin bafongola mpona bato ya Gombe biso tokota te mais biso bato mpe totika badepo na biso ya biloko kuna tozelaka jour bokosa biso mokolo tokorécupéré biloko na biso na badepo tokirécupéré coup de chapeau bosala mosala kitoko mpo toyebi coronavirus eza ya solo eza koko wana topekisi bino te mais likambo etali doli makambo doli nanga le maosani akomolata bilamba ya bamama babotisaka basi akomona nsima ya bamama bakufukukomea wana oyo basage femme wana ya komasa o sage femme doli makambo ozali ministre ye place to eza na makala eza na ngalema te na ngalema osani ti lelo mali yango esilaka te bosala bavantile paso bobonisa peuple congolais ezongeli yo ti pasi oyo monisa ozalaki bukumese ya Gombe onyokola peuple congolais na Gombe bamashine ya vote oyo etumbama kuna yo po oyebi makambo wana nakosi otyaka munoko tokasi Kabila otikala seko na kibokonzi oke makala oke okosa kuna o maladi oke ngalema ti lelo mali yango esilaka te komo olata bilamba bainfirmière papa olukaki yango okosilisa yango faci osala mavanture te faci beton faci baleine baseki ya te Jantini Ngobila
Na makambo pe etali makambo doli makambo fa pe aux interpeller. Il fallait vous interpeller. Pour pas makambo wana na kata ba dossier le vous impliquer. Yango zomona bozo beta cette mingi te pona makambo doli makambo. To kolandela makambo doli makambo. Il faut zonga na makala. Les gens ba soin na esili zonga na makala. Comment sage-femme? Comme infirmière, comme docteur na ngalema. To kolandela makambo na osili. Mais tu es ici, tu es petit mbela. Tu as lisse kolo ya lisse musala esala. Jantiningo bila yo pe tour na yo ke na DGRK oche Rita Bola. Ayi bandenge chosa nyoka longo ye pe ndenga yiba kindenge live na kimbu ce qui petit na ce qui veut na kimbu ta chaki. Bo cha ba terminer tout a kimbu te za ki a che chosa nyoka longo na DGRK. Ayi bimbogo denga lingi. Basali bisasa na DGRK bonga DGRK kenda wa kimbuta ochamboga DGRK wa DGRK et comme oh soit lungwe ba mo chaka ba musicien oh soit lungwa che musicien umebino to benda bino matoi oyo nyoso ba chona DGRK ato yo lungwe kala oyo chosa lo kalong mbonga DGRK to na nyango selo kindwa o ba che pese ka te ba fantir na bino ba fe na bino ba bonga bino ba asa makambu ya peuple congolais. Ça m'a aventure d'un. Jantiningo bila to landela bino malem betina m'a mettre déjà ka bon on fait quoi dans la caisse à l'état et que na mabumu la binoté pour la mitso ma sécurité bon on fait que dans la caisse à l'état yo pe ba chona déjà ka esika ko sa ko ma sécurité ya yiba yo bi fachiti omoni caméra na mitso za pour ça makala yo pe so yibi e ba kenza na eza makala dans un prudent. Et si bacho na bacho esika piège. Sala musala na ndenge sengeli. Na asiro yoki. Toye na makambo etali. Mike Mukeba yo leki na TV olobi. Ta mère ake okota makala. Tango héritier benga ba kotse makala ba chaki abenga ki chef pour ceux qui DG à CNSS abengi na téléphone a ko kotse héritier na makala te bobi misae et comme tout à Amerika ebe akendaki ba boy ye akota na ba bité ko kota te amakamba kamera yo ko défendre te ceux qui fachi mala yo bi fachi ibi mbongo eza fachi na kamera ne ba ibi mbongo il faut pas interpeller Fachi, baponi batiki Fachi ba interpréter ka caméra. Papa, bino bozo ba bokonzi Fachi za Kimoyebi. Comment expliquer les autres lukozo maso député? Ce que vous avez vraiment s'en soucier le peuple congolais ya ki bokonzi za Kimoyebi. Nga Mike Mukeba na le bila rapport na peuple congolais te a démissionné na sous député te. Na tika la ka bongo pour bokonzi wala za Kimoyebi. Kimokonzi za Kimoyebi. Ye ozo lingozo maso député. C'est que vous savez avancer, vous boulez le peuple là, vous boulez bozo boulez l'année ma bouna bino maintenant peuple congolais. Caméra yo na senga. Arabité, il faut na samba. Na télé nationale. RTNC. Caméra. Maramni yo yim sabisha malonga auto ebi to za caméra. Accord ya INC IDPS, il y a qui accord et individualité, il y a qui accord par parti politique. Attends, ça m'a calé, bande de colons, on va comprendre que vous avez bien sûr le bio m'appelle dans une caméra. Ozoï bata bani au caméra, par contre, dans bouteille. Famille politique, il y a une seule balle, habité caméra, ma bé. Aïe, bimbon, l'État, allez, quand il y a un ami dans la banne JB. Pour y être dans la banne, on peut y aller dans la banne JB. Ah, caméra na mbongo bali rapela baningati yo bite ayibaka nga moko pena liapeka nga moko na ndumba na nga amida na ole la mabe monde basundoli yo babia ataza makala directeur ya cabinet mokonza mboka pona kana ina INC yebotiki na makala kamera obimate pona yo liberté provisoire izate mbongo yo ibie eza ebele et puis mutafundi o mutapoti o makasi za legno Daniel Masaro
azu mulai ya mwana che mulai ya mbongo mbongo leki mwana na mulai donc oboyi koletana na journée makelo bité journée makelo kindobika oh mayo baudouin kindobika oleka yo na amida ayo mo bo peti au sauver pétrole au foutre pétrole papa justice c'est ça musala ce que tu sais que normalement ça qui impliqué dans makambo na pire la ko moibite depuis ya kola ata Gillette ya pas maibate ata nguba ya pas maibate yo ba casse judiciaire no za ka emabi kamera ba pesa ya kala ki moibi ya kala justice ndé ça musala oh yibaki samba kuna kala to samba tango samba lo baba oh yibaki na bango ba ya ba Hollanda oh pas question alors que samba ya RTNC on n'a pas ça sur la RTNC bako sambisa yo esika bakangaki na okosamba na makala pe okebanda te kana makala esika ba sambisa to parce que la vérité bimisa o zaki na ngoposo bimisa o ibaki na bango yaki bongo na bango ya détournement bimisa nyoso to tsike lo nzelo lo ba nyoso chibala nzenze Bruno chibala tango lo kala mingi te koka chibala kala mingi te tango oyo ezokoka mbongo yo iba ya peuple congolais yo détournant na tamukie okoma premier ministre otongi ba immeuble osomi mapango kilikili salaire na oza combien pour tonga mapango yo tongi banda ko yo tongi ya dégâts salaire na oza combien na temps au sein na pouvoir qui moyibi monene na miso donc et puis ça va passer ba grand politicien Congo ceux qui va payer responsabilité habiter de la responsabilité oyo il faut nani yibande tala ngai koki ya koyiba natonga mapangu natonga bandako naso bandumba ebele ba bosa que so ba pesi yo responsabilité faut ça la musala olandela misala o ba pesi yo balandela misala ba pesa ki olandeli yango te yo yaki premier ministre na mpona koyiba mbongo wa l'état mpona kosomba mapangu mwana yo na bakangaki obale kolubanda koluka ye ayibi mbongo na ndako ba plus de 1 million yo mbongo 1 million na ndako na osani comme premier ministre to beti société ya makasi ipa ministre ya économie Jantiningo Biladi a fongoli zan pona ba alimentation pona ba boutique ke yesu na zone tala ba près biloko tambola ba marché nyonso tala ba près biloko ba prix ezaka ya mata osa musala morote tambola vraiment otala osunga fachi beton po yemli azo fingama ba pesi biso confinement toza ndako biloko emati tozo sala te tokosomba biloko ndenge nini tozo nyoka mamuto ofina mesa yo te eza fachi. Alors la mission va passer le la ministre de l'économie landela musana yo tinda ba délégué na yo basta la musala na bango pour la biloko les hommes à marché. Maman Angèle to peso ba mote belé, maman na Kati Kayenne, maman na Deborah, maman na Florida, to peso bino ba mote belé sika bozali. Ba diaspora partout bozali, to peso bino mbote, bobosa na te, kosunga biso bandeko na bino ba président parlement debout à UDPS na obo kolinga kosunga biso toza na confinement toza na parler face aux caméras mbote belé grand journaliste le grand caméraman oh na benga ravana boka ifona deuxième mois muke mourada pas comme si on va parler na bino merci beaucoup partout bozali to pesi bino ba mbote belé so bozala ba information ko pesa biso ou bien la mission à numéro plus 243 90 60 34 158 plus 243 90 60 34 158 pour la lelo to sugi awa abuo bien. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.